Tobondela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe ya bolingo, Nzambe ya mawa, toye na kati ya esika oyo papa, toye kolia bilia na yo ya molimo. Nzambe na biso, towuti na bandako, toye basani ya papa. Toye awa koye kosenga niongo te. Toye awa toye lisano te. Toye awa tozala presse te. Ba misusu toyaka ah tokomi kotala lere ateyi molayi me yo owuti na ndako na oya mpo na nini? Oye mpo na oya kosepelisa molimo na yo. Osepelisi bonzoto no banda ntongo, banda semaine mobimba, banda lundi ti samedi. Bongo molimo no ekosepela te? Lelo kabele mokolo moko oyo biso tozali ya mpo na koya kolesa molimo. Tala baninga na bamboka mosusu bazali na mokolo ya lundi bakendaka matinal, bakendaka soirée spirituelle. Biso tozalaka na ngonga wana te. Ata mokolo ya lelo pesaka biso bolingo wana mpo tokoka kozala kimia, toyoka oyo bapesi biso, mpo toyoka, tobomba, tosalela, mpo ete mokolo moko ya elaka ezozela biso. Papa, oyo ya moyini Satana abongisi mosika na biso, Molimo Santu, nguya na yo elata mama na biso atelemi liboso, mpo ete oyo nyonso akobimisa na monoko na ye ezala ya yo, mpo ete biso tokoyoka, tobomba, tosalela na mokolo ya suka, tobikisama. Nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Amen.